Ma vie est une bénédiction. Un enfant de Dieu ne peut jamais échouer. Moi, ma vie est une bénédiction. Un enfant de Dieu ne peut jamais échouer. Saga Junior. Yo lélé oh, ma vie a changé oh. Yo lélé, aujourd'hui j'ai triomphé oh. Yo lélé oh, ma vie a changé oh. Yo lélé, aujourd'hui j'ai triomphé oh. Autre Mathieu Vignon. Une ampoule. Aujourd'hui, grâce à Dieu, je vis parmi les étoiles. Toujours chez les grands. J'aime beaucoup Banakini. Merci Naba fan Nabi Sonyo sur tout. Merci P Naba na Brazzaville et merci Naba na monde entier. Par-ci par-là, groupe Nabino Cinéma Fidèle du Mont Vézo dans la manette kaka na film. Merci beaucoup. Ozali président Fidèle du Moto Nzambe. Ngai Fidèle Moto Nzambe laissez faire. Nabi bandako bisika boza babi Fidèle makambo yango tolobi portes à ouvert. Bateau balinga kosala théâtre portes à ouvert. Groupe Nabino Cinéma Fidèle du Move tofungoli ba porte. Maman, papa, yaya, ndeko mwasi ndeko mobali olinga kosala théâtre osepelaka na président Fidèle osepelaka na star Nabino vibration osepelaka na star Nabino JR osepelaka na star Nabino Kerveline osepelaka na star Nabino Manzambe osepelaka na star Nabino Galaxy balobi portes à ouvert yaka au travailler na groupe cinéma Fidèle du Move maboko eza kofungwama balobi TV eza musala na biso yaka vraiment pas na biso portes eza ouvert recrutement na biso eza gratuit eza yango ya ofele toza na biso gratuit ya ofele na bengi yo yaya benga biso na numéro wana benga biso na numéro wana eza liboso ya TV na yo zwa yango taka neto lo babongo zwa benga biso yaka oleka na TV si kuna bakanga yo babloka yo Fidèle Move pesi opportunité babito consommer film na biso Fidèle di laisser faire. Merci beaucoup. Bana king bana braza groupe na bino Fidèle yango o nyonso avandi na ndako azana besoin à jouer na kati ya groupe ya Fidèle portes eza ouvert. Donc recrutement eza ofele vous payez ça à 50 francs. Pour les lots à lelo comme ngai lelo JR il faut les gars groupe Fidèle portes yango eza ouvert. Bengisi mutu nyonso awa na groupe Fidèle du Move papa mama yaka to bengisi bino ba mama ba papa basi mibali basa kitoko basa mbichi lokola nga artiste na bino garatine ko moninga to bengisa bino awa na groupe na biso Fidèle du Move la porte za ya ufungu. Vibration. Oui, C'est belle déjà. J'ai un fan de la guerre, il a même pas la mort, maman, ni quelqu'un. Wow! Oh! Merci, eh, otikinga. Tole msombalete. Akoli oye.
Mioto. Madame. Yaka nani papa. Madame. Madame Mbaye. Yo. Yaki awa. Oui, madame. Mais. Nga nazozwa yo comme ndeko na ngai. Naza ndeko no parce que naza pelekini madame. Oyo nga nazomona yango nani nayebisa. Madame, soki oza na likambo ozwaka ntan ya oyebisa ngai, ozwaka ntan ya obombela ngai te, mais soki likambo eza ifu oyebisa ngai toyeba nde tosala ndako malgré ça nasalaka awa me nakoma lokola nde ndeko na yo banda patron oyo deja atika biso navandaka na yo nyonso ya ndako oyo deja nayebi te lesomo eza na nini c'est que nga namoni yaya na ngai nga ye awa aye na miso kobona ngai banda na mboka nga na yaya vraimen. madame se agalati aza ndeko na yo aza yaya na yo ndeni mibali na gestion ekomi ke aboma yo soki abomi yo ndako eza ya ye te yayaki kutu na nsima no abomi nga nabengi yo mpo nayebisa yo madame nga mpe nakamwi nalali awa me naloti ndoto yaya atieli nga poison biloko nalia nakufa. madame mais wana eza kaka ekozala ndoto ndeko no mwasi o bovandaka na ye botambolaka na ye bolatanaka na ye azwa ta ya otielo poison mais eza nango kaka ndoto ndenge ye ya des fois eza ye te ekozala mpe bakamaradi na ye ndenge okendaka mais nzambe azwi ta ya kolakisa ke ebima na nzela ndeko na yo madame yo monaka kati ofandi yo yebi kati na ye tala te moto monanaka nde tofandaka te yoka na betelo lisolo nde tobandaka banda na mboka vibration yaka ndenga na nike elamba na nga nasukola elamba na nga natie wana natikala mpo nga nalata na pokwa ye vibration azwi elamba na nga abimi akende elamba na nga vibration soki ayene elamba na nga awa nakokata elamba wana mpe oyo nakosala ye atika koregrete na vi na ye vibration soki aza mpona mayele basimbaka ta biloko na nga te ayebi kati na nga te ayebi motema na nga te soki amonaka nga kosimba eloko na nga te ye aya lelo ngai na ye lelo tokotala na elamba na nga. yaya nini kamunoko nanga yaya na yo mbala suka vibration mbala suka mpe nga na sokola elamba nanga na olata na pokwa po zwa elamba na olata kanga munoko na mbala suka olata na personne bilamba longola okota ndako to olongola elamba nanga ka awa olongola ka awa mona makambo yo mapapa nanga na mama nanga balokota yo yozala leki nanga te longola elamba nanga longola elamba nanga balokota yo mona makambo yo vibration ntango nyonso moza koswanaka na yekuka oyo tate na ngai tatiki na nga libongo eza tate na ngai nde tatika nayebi te butiemu mabe na yo ezalaki ndenge sika kanga longi mabeni yango oza konuna oza kubota te oza kubala bolingo oyo mama na bino atiebi eza wapi soki elati elambano ekwisaki na nini
noko ngana soko elamba na nga kona lata na pokwa ye la reine mwati ya pembe ne balingaka ye balingaka ye na lata ye na bongi yukanga yo ndio tikile dipe azana mduro ya kuyata ke lamba ni yoko na ye ni sika wone yibite suka ziyo uti akudeni noka ko lamba na ngati ale ya yukanga muni mutema mabe oya yo za mutema wani ya mwini ya mutumbi manelo mbala isuka soki okontinue makambo oyo davini okubala te okubota te mpona mutima mabe ozali na bota te na bala te alongwela mbala mwana meza mutima mabe ate jeune Jonathan mpe kobala yo te biloko oyo ezala nde ya yo yaya biloko oyo ezala nde ya yo napesa nyoko napesa biloko na nga natuli yo ozalaka na motema ya kaisala oza kuteka mokolo tozokola biloko ya kolia siko ndeko na yo yaka yo naremanka yo oza motema kasi yeba motema oyo oza nango okozala na vi mokuse okubonga te ndenge nini muntu mobimba amibakelaka te leki oyo yo olingi ye te oni yo vina yo ozala mokuse okubonga te yo ndako na yo moko mwana mama na yo oyo tikelaki bene menasaka ye bongo motima mabe tel okubonga nani zoba yaka monoko na yo oza lokola mwana bayokuta tika kule muni yo okubonga te na vina yo nakobonga yokotelaka yengane mwana mabe amoni yo enjour kane wosimbaka biloko na nga enjour nakoboma nakotiela posala biloko soki nga nazalaka leki moko ya mpoli oyo respectaka bayaya te nayebi te me nasimba ye na nzoto me na respect na nga na respecte ya na nga mpe nga nazwi libala bomengo na ye libala epalandinga kaki ya nanga nayangi te eseni nandimaki teke makambo wana akuya na wosu ana Kai Fidedi moto nzambe laisser faire sikoyo naza na esengo po mission na ngai nasi na mabele ezokokisama nayaki mpona kopanza mpona kobebisa mpe mpona koboma Kai Fidedi moto nzambe laisser faire pardon mwana na ngai ya botosi merci pardon napesi yo richesse ngai Fidedi napesi yo succès ngai Fidedi napesi yo bomengo e napesi yo nyonso me kobosana te bakondition na ngai pardon ngai Fidedi nalingaka bato oyo batosaka mibeko na ngai bato oyo bazalaka badiscipline baindiscipline epai na ngai Fidedi bavandaka te pardon napesi yo nyonso kobosana te condition oyo ngai napesa yo yo
okotikala lisusu kobimaka na mwasi na yo ya ndako te. Kende! Kai! Moto Nzambe Lucifer! Oui. Maya. Dieu de grâce, te pèse merci. On a beaucoup d'années avec ma sœur. Tout ce qui a mon amaboko na yo zalanza avec Kambabiso. Molimo santo mi monisama na kombo d'expansion. Neto bon neto lobi. Amen. Amen. Merci papa. Na yaki kuna ukalo. Nakuteneka na Belgique. Ukalo. Moye batenga mwana yo ndeko. Na nibala ko. Moye batenga. Par là, on nous savons que nous, les balles nous bident la vie de côté. Papa, nous sommes là. Nous sommes là. Jésus. Papa, qui est exact, papa. Au coup, Fanayo, ma sœur. Ma sœur, ça me doit décider que vous décidez de pouvoir. Ah, maman. Pour tout à l'heure, ma bête, je vais remettre le temps. Dans ces circonstances, il y a des colopés. Merci. Donc, vous avez un lien parce que vous pensez, hormis ma qualité. Ma sœur, vous avez pris la décision. Or, la Bible nous dit, si tu crois seulement, tu verras la gloire de Dieu. Nous avons pensé au moment où tu débats, quelles que soient les circonstances, problèmes. Et le coup, c'est ma sœur, Zana Kondi. Ma sœur, Herveline, Matonde. À ce qui n'a problème, moi, comme à cause de la foi, le lot oyo, foyer naye. Aye minze mon abi molongi. Nous sommes comme nous, tu reconnais que la Zambie, on a la table, ça va. Et bien, ça va. Problème, merci, papa. Papa, depuis que j'ai dit ça, on va y aller à passer. Quoi? On a dit. Mais évitez, papa. Oui, oui, ma sœur. Comment il faut écouter ma retraite quand même? Nzamba peut s'y moi. Est-ce que, papa, j'ai raison pour ça? 4 ans de mariage, après 4 ans, Nzamba, yo qui colle là. Combien de retraites au côté, bango mani to kete nganayo. Ba sacrifice nos salité. Même la passer mon tour Nzamba so salité ou même tour kuta. Parce que moi na papa j'ai assez capon moi. Non, moi je suis pas d'accord avec ça. Papa n'est pas tenu à ça là. C'est pas ça. Papa, ma vision en fait de soi. Et elle est qui la paille. Moi, il va être ça là. Jésus-Christ. Je te donne maintenant au nom de Jésus-Christ. Au nom de Jésus-Christ. Je te donne, toi, esprit impie, dans cette maison. Tu n'as pas de place. Je te vois maintenant. My God. Quitte cette maison au nom de Jésus-Christ. Esprit impie. Tu n'as pas de place. Libère Seigneur au nom de Jésus-Christ. My God.
révéler quelque chose. Bato mokili balobi nyama nyonso aliaka lideso otalakata lideso otalakata lideso. Lorsque Dieu m'a révélé azotalisanga koloba ete makambo nyonso ezolekana ndako ozalaka biso mai na mobali makambo mabe ani euta wapi papa yase nzambe akosa mais kobangela kote j'ai la foi et la confiance en mon Dieu. Le Dieu de mon père le révérend Patikembo du Moine nana kosama te Bible sur le bananga. Si Dieu ne garde pas, celui qui garde, garde en vain. Ouais. Celui qui veille sur Israël, ni ne somnole, ni ne dort. Au nom puissant de Jésus, car tu m'as dit, partout je foulerai le plan de mes pieds, tu me le donnes en possession. Ozali, disciple Nangai, Fidedi, Zambi, laissez faire. Natinio, et Bali, Yabar. Sois contrôle. Il y a bien pardon. Sois contrôle. Il y a Dios. Il y a pardon. Salut sur la caille. Fidedi. Est-ce que yo kingai? Est-ce que yo kingai? Hey, allez, Kende! bandeko batata ba mama bota ya biso bandeko na ngai ya kati ya mboka Kongo onyoso azolanda ngai roi tangata ngai na pesi bino mbote ya moto nyonso ndeko na ngai nyonso azolanda ngai nde roi tangata yeyo. Alors roi tangata aye pona kosala pena oyo ezali moto nyonso azolanda roi tangata aye bake roi tangata yende solution ba problème na biso nyonso to pusa nango pa ya roi tangata zana pouvoir ancestral pouvoir nanga za pouvoir coutumier makambo za ya makasi problème nyonso za nango obela kabo tamboli wapi wapi wa traité aussi il était pusana donc roi tangata ye pona olongola nyonso o muto andoki alobi roi tangata olongola ngo o zana hernie ozana asthme o maladie ape mange umela ozana prostate o nge umeli sida na ngai bakanga sida ya ka msweza ya kindoki papa lupango eteka mate o ngai bakangi ngabo lupango na biso po ani eteka mate tango roi tangata yebisa bango bien que lupango na biso ko tekama. Alors roi tangata solution ya biyano roi tangata za pona ko guérir ba malade ba problème nyonso za difficulté na kata famille o biso famille na biso ba lobaki nani yene Etienne roi tangata oye pa na ngai na prostate na ko traiter yango oye pa na ngai na asthme na ko traiter yango oye pa ina ngai o maladie ape mawane tungisanga makasi o nga na bela kapanzi o na posa ndekimoka sakanye na ngina bwa kile maladie apanzi o ngai lokoleza kovimba mbasu kolombasu de roi tangata oui ngai roi tangata place na vandi esape ya kobunga te ya place musika te na lobi motonyo sa uta ka likolo na moamba kuna
Funa. Adresse nangeza okitana Pascal Saut de Mouton. Outi Maluku, o Bakinkole, Banseli, okitaka na Saut de Mouton ya Pascal. Roi Tangata na Avenue Tsundi numéro 230. Référence na ozali église ya Saint-Frédéric. Église ya Saint-Frédéric ezana na presse tout église ya Saint-Frédéric bakola kisayo. Ba numéro ya contact ya Roi Tangata bolanda bien. Ongo ya pa Roi Tangata faut benga na numéro na ye. Ezali 082 25 44 351 na bandeli isusu ezali 082 25 44 351 Kai Fidedi Moto Nzambe Nasana esengo pe nasana l'honneur pour la mission nangai pour la succès pour la gloire mokili mobimba ekomi kotanga kombo nangai Fidedi il est super Moto Nzambe okotisa bato ya ngambo wana mpe babandi kotia ngai makelele je nalingi emorashi wana esuka eske toyoka sino ngai Fidedi na osilana na yo te na okomai jier ka ndenge nalobi ka ndenge te nalobi nayoka mpe en plus moto wana oyo atiaki makilele na ndako na mosala elakisi ete nalingi namona makila mpe kufa na ye na miso na ngai eske toyokana sheri namoya mopaya molobi na butu na shamba bapaya namoya mopaya obetenga pame misolo oyebisanga aza nani olobi pomeno aza na nani yango la maman premièrement je sais pas si je vais m'excuser comment na signalaki yo te c'est un jeune toarani na mosala kuna azolekisa ba mauvais temps aza mpe asolala te tellement azalaka bien na bato petit moko bien mpenza na biso la mama yango wana monique na memi awa azala na biso avanda biso parce que azasonza po ainsi ba avanda te je suis désolé po ani nayebisaki yo te yo patron na kati ya ndako yo mokonzi akoyi yo apenga mais avant kozwa moto yani na kati ya ndako ndamine ese oyebi tetemi na ye chéri tika mama etadama wana c'est un bon petit je sais pas ngonga eza soki epo ekende mosala te osenga te dine nanga ndana sene de bonisa eba nyonso Chérie.
Manga, ponga na kufa. Te mosu ndoki. Bibi, tani nini pobeta ngai? Yo okomo kotisa ba criminel na ndaku na ngai. Po ba criminel nga jie. Ba criminel nini nga kotisi baba? Wa? Bébé, chérie. Wa? Ba criminel nini nga kotisi? Ebongo ozali na bongo na ndaku za banani. Olobi nini? Ba pasteur. Depuis quand ba pasteur ba kota na kati ya ndaku na ngai? Yo biteke bato basambelaka ba babola. Yo zanga nini na ndaku? Oliaka te? Omelaka te? Kevin, ba pasteur. Ezala mbalano ya suka. Na ba pasteur na kati ya ndaku na ngai. Kosambeleza ya babola. Mukolo nga na boyoka pasteur atie makolo na ndaku. Soit na boma yo ou bien yo olongwa na ndaku na ngai. Bilango na bibamo, bisingo na bibamo, bitana bikirim bibamo, bibamo. Bilango na bibamo, bisingo na bibamo, bitana bikirim bibamo. Oh bébé, dis-moi ce que... Bardos. Bardos, t'es? Bardos. Bardos. Bardos, non, l'homme se pété. Bardos. Ah, la maman, et ça n'y est pas bon. Oh là là, tiens, oh là là, oh, Olandeni, non, la poisson, non, c'est Olandeni. La maman, tu sais très bien, elle travaillera tellement dire. Son a yé net na moi temps na la tika na la banzo tezaki pasi nazo ebisa bayo papa so tine na ngani na ndako ya libala ete mama ngana na pusa na yo pa no pusa na ngeza ezali nikoni se koma ka bongo ka so na simbi yo kaka pa no kaka koboya so na simbi yo kaka koboya La maman, tu sais très bien que je travaille tellement dur. N'a maman. Jamais. Hein? Jamais. Aux émotions à Bali. Ça me dit mon kita. Mon kita, mon balo aussi banga teni mon kita. Ba posa na ngoko kusa moto ngana wali ngoko kusa temi mon kita. No kita mutema ndeni. Qu'est-ce là? Non là té. Na ko lala té. Non lala té. C'est comme ça, yo là la té. C'est bon ngana la ina. O ko lala té, Bardos. Ngana alo bana yo, olo bana mama olala. Bardos. La maman. Ako li ko changa à l'aise na la. OK. Nazo que l'ombeto oyo, olala yo munga ko la dans la salon. Quoi? D'accord là, ça parce que tu me déranges tellement. Je suis fatigué, la maman, je suis tellement fatigué. Maman, s'il te plaît. Yo la awa, na ko la dans la salon.
Dis-moi ce que j'ai fait. Est-ce que t'es en train de partir? Je ne sais plus où on en est. Bébé, dis-le-moi. Si t'en as assez. Mais Un jour au kilo. kala mpona ya suboye te ezali na baproblème mwa makambo na ndako na ndosala yamoni ekosani Bo nini mobali na? yango yeli Yango yeli awa. Likambo ezali yango yeli awa obe ndenge nini? tiana biso likambo ezali loko nina bina ondima te naomona lokola ndoto lokola soki nini ndomona nga ndenge yazaba makambo nga naomona ata biso nayebi biso oti kondima ngo te oti kondima ngo te noko yalobi boye seke mpene makambo ezali ya grave noko makambo mpene eza ya grave pende ya grave nabi boye soki omoni likambo ngo eza ya grave explike nga na ngai yeba no soki likambo eza ya grave soki eza nini mpo naza suzu à l'aise te naza suzu à l'aise te teki ngai noko nekayiko baproblème ezali mama soki likambo ezali yebisa kaka noko ta problème eza boye noko problème eza boye omoke quand même naza suzu à l'aise te yebisa likambo ngo eza nini mpo nayeba na likambo nini yebisanga na noko nga mobali na nga alinga makasi nayebi alinga mobali na nga makasi mais na minute oyo nakokati satani na kote biso na ndako oyo ke nga na mobali na nga ekomi lelo ke mobali na nga asimbaka nga lisusu te asalaka nga lisusu eloko te okosimba boye mobali na nga boyi okosala boye aboyi tendresse oyo ke ya mwasi na mobali na kati ya ndako ezala asu te esuki wana te amemelanga mwana mobali moko na ndako lokola alinga mobali na nga na respecta mobali na nga na ndima mwa mobali ana tovandaka na makambo oyo nga na moni Kimba. Makomboso luka na ndako na bino pe yango wana. Bardos. Osali abomination. Yango na ndako azomona na te. Bardos. Mama. Yokende. Yoki. Oya sali za abomination. Yoki Bardos. Abomination. Noko otuni radio. Ça fait Bonjour. Bonjour. Papa, nous allons
pasteur prend des Problème est allé? Non, papa. Problème est... Les allés? Pasteur doit te dire ça. Oui, kolibisa mama nabimaki mpona so mobali nakopi soki tofanda ozelela miso mama. Oh non, papa. Est-ce que vous voyez? Ok, ça va. Mon soki obimi à la porte. Papa voisin, somi na mère. Zama no. C'est Nasser Azaleka Awa. Moi je suis à la maison, à se déplacer sans avertir. Et comment ces frères sont vraiment. Maintenant, vous voyez quand on a fait. C'est noté, franchement. Je suis désolé. Oui, entrez. Oh, merci. Prenez place. Ah. Vraiment. Ah. Je m'excuse.